na kati ya masolo oyo ya Chronique du Net TV place nini na yaka na banalize na marque na ngai kolakisa grandeur ya chaque musicien na Congo lelo na lingina lobela grandeur oyo fere gola komi nango par rapport à interview na ye après dynastie ya fere gola lelo to moni sortie médiatique ya fere gola depuis abandi ko sala yango eloko kamusinga lelo pena makasi ezat sortie médiatique avec Bosolo na politique sango ba question na ba réponse ya faire rigoler zako la kisaki azama akomi penda na niveau ya kozala leader ya 5e génération akomi vraiment na capacité ya ko rassembler ba petit na nyoso ba fali ba héritier ba tuna nyoso na komi le grand rassembleur auti koloba ba vérité oyo et ko blesser ba tuyo balinga ka vérité te mais na ba oyo balingi vérité ba komona ngo kaka normal. Papa émissionnette, papa Zawadi, papa Fali, kolo ba émissionnette. Oyoki ndenge émission ezalaka, oyoki ba réponse na kati ya ba interview, oyoki maturité ya mutu na interview, Fali ipupa. Oyoki ndenge batu ba sololaka, oyoki intervention ya musicien na kati ya média, musicien za mutu ya polémique te, musicien za mutu te wako ya na na media sa kozala na apport ya komemela ba fan lelo toyoki cohérence ya faire gola côté bana mike côté ba vie na ye côté musique ndenga za kolobela makambo nyonso sa kobanga en tout cas avec douceur avec intelligence Fali mukolo koma na niveau ya boye est-ce que batu bakomela mai parce que musique na yo tokosa 1 tokosa 2 Toko sa 3 ya gold oyo ezo simbate boyaki na bambriyema na réseaux sociaux chaque jour ba émission ezanga mituna makolo kolakisaka kwa mbriye batu na makina ba musique oyo eza pena ya qualité te 5 ans malgré 5 ans faire gola ba musique 3 des chansons regardez-moi na pyromane banzembu oyo boniko ba gobanani ba wario botika nanu batu baloba botika tolo banani biso ba oto linga ka miziki boti katoloba bokomi ku ambrier batu na kombo ya falaza na studio fala ko studio fala ko kota studio ko bimisa nzembo nini ona no toyoka te abimisi 3 album eloko nini na malonga abimisi fali ya ke studio azabo e mode studio mode nini oyo fali asalate ona no toyoka te est-ce que fala ko kende lelo na studio ko bimisa la biso nzembo ya grandeur ya regarde moi Mukolo fala ko bimisa nzembu lokola regarde moi bato ebele bakotika kutu makambo ya nini ba media ko sila parce que bato bakomela ka maite heureusement que nzambe apesa ye penda tala wana te fala za na tala me na ya dimension mususu dimension regarde moi eza ba tala na ba don oyo eza na maboko ya faire gola to matato kita yango wana ba vérité to banda kolo bango kaka boye soki bino ba wario ba vesan ba Frank Stemai ba soki momba ya cheri boko banda kolo ba bilobela na bino boko luka ba mundi mweze intelligent wana baya kosala ba émission ba contre émission mais ba vérité o batu bazana banda ko basi ba yoki yango deja na maboko ya fere fere alobi deja za mukolo aza yaya lokuta eza wapi Faire à l'obiso qui a l'ingi ko beta fali bongama faire à l'obiso qui bongi ko yemba zalande capable il a ko sakanana mungongo zala capable ko supporter mungongo puisque côté faire c'est gorge mukolo bokuta na boye a ko pata pata yo na nenga ko sakanate puisque faire c'est de la musique faire c'est de la voix et puisque yo zanane mutu nyoso oya yebi entourage ya fali ngana zinaibi entourage ya fali mtu aibi entourage ya fali baza ko vivre na système ya diviser pour mieux régner diviser pour régner kaka ndenge zalaka me faire les lois za ko memela biso message ya ko rassembler batu azomo memela biso message ya rassemblement aza ko memela biso message ya ko lakisa ke aza leader d'opinion akoki ko loba pe likambo batu bayoki ye abangi mtu tazo lobela inosbi alobeli eriti watanabe alobeli fali sako banga sako mela mai na munoko un homme vraiment intègre digne ya kozala leader ye wana sika fali yom toloba kozala leader kaka album moko après 5 album moko edimi
Batu babosa ni kombo ya Fali. Nga mtu nazako zongi sa kombo ya Fali. Boli mbisanga na zongi si kombo ya Fali na actualite. Kombo ya Fali ekomi oublié, ekomi jete na kacha oubliette. Babwa ki kombo ya Fali na poubelle. Eza soufu koyo kanate. Puisque makambo zako tike la batu. Eza makambo oyo, eza nati nati. Banzembo lokola enkuna lobaka yango. Yango zako sala Fali a resiste te, a maintenir te, a maintenir kombo li sou soute na media. Depuis faire abimisi nzembo, abimisi album, chaque nzembo ya faire gola. Chaque nzembo ezan album oyo. Jamais toko ki ko comparer ba nzembo oyo na album ya Tokos 1, jamais toko ki comparer ba nzembo na album ya Tokosa 2, jamais toko ki ko comparer album ya Dynasty na Tokosa Gold 3 oyo, jamais toko ki ko sala makambo wana puisque e pa ya faire gola era zako yemba avec âme, ozako yoka âme ezan na kati ya musique, azako yemba nzembo avec amour, ba nzembo ya faire gola ezan Eza ba nzembo, eza neti ba dissertation. Nzembo eza na tête, eza na tronc, eza pe na makolo. Nzembo eza na introduction, nzembo eza na développement, eza na ba conclusion. Yango nde ba nzembo batu baza kolinga. Oke na ba salon élégance na Vancouver, okoyoka dynastie. Oke e pa ba ministre, okoyoka dynastie. Oke pa ba Monica la ki mwasi kitoko na niveau Vancouver, okoyoka ba dynastie. Bokende e pa ya acoustique e ballon d'or. Bokoyoka dynasty si kabino bolingi bolobela dynasty na ndenge ya mabe ekosimbate faire a marqué déjà point na niveau ya urbaine nzembo ya liboso oyaki ekoma déjà hymne national ekoma ba karaoke na niveau ba pays étranger ba Nigeria ba Sénégal ba Cameroun Côte d'Ivoire ba Togo soki nani ba Guinée wana ba nzembo regarde moi ti lelo ba sale la kango karaoke na banini na ba plateau ya télévision na bango peso mupaya mutu amibengi chanteur aye ba pesa ke nzembo wana ameka koyemba yango sika yo mutu za koyaka kabiyaya ndeko na ngai Fali nani mutu apesa yo permission nani mutu alobaki yo zam ozagra nani mutu alobaki ozarua sika fera lobi sok olingi ko koma roa bomaye ya lobi ki azarua pe fera lobi na ma alofungola alobi penza ki na ye na ezui e komi tana nga na zui makambo na me Sika Fali, yo lozalaka roa ya nini? Fere alakisi kia za roa ya mungungu, roa ya koyemba. Yo oza roa na likambo nini? Roa na watoko sa E, roa na toko sa D, roa na toko sa Gold, eko simba te. Batu bazako yoka banzembu wana, banzembu eza banzembu komersial, eza banzembu penza, oyeko tika la te. Lelo seto bandiko lobatolo bela toko sa E ya Fali Pupa. Toko yoka, toko reteniri nzembu nini? Soki tolingi tolobela tokos de toko retenir nzembo nini nzembo zate na gold nde susu toko sa o gold na ebite soki bakoloba toko lobela ngo na ndenge ni puisque eza na banzembo te eza banzembo moko boye na ebite bino batu boye bi penza mingi boko chela nga na commentaire soki boye bi banzembo ya boye boyoka ngo na wapi banzembo ya boye mais depuis dynastie ya bimaki toyoki rumba trap Toyoki nzembo oezo salama kamweza ko ravager penza terre et ye lokola penza manza kama koi Royaume Kunga mutu oya koyoka carte rose ozongi na kote carte rose obeti marathon okiti na okapi ofandi sika avec nzembo alita mais fallait soki oza penza chanteur otolo baka chanteur ba nzembo za wana Beta nzembo oyo ekoleka banzembo oyo. Beta nzembo ekoleka banzembo oyo Fali faire gola otiko bimisa. Parce que soki ozongi na makambo ya rumba, boniko Fali rumba ko beta rumba koleka karma pa. Rumba o rumba nini ko beta oyo nanu faire a beta ti. Et puis boza ko ganga zongi studio zo. Akozonga studio wizo studio mtu nyosa kota ka studio. Sika studio oyo Fali aza ko kota. Eza ba studio ya nyongo, ba studio oyo bazako azako zoka ba 35% ya ba producteur na ye. Me fere gola ye moko azako mi produire, studio na ye, boyo ka ba son ya studio ya chefere andaku na ye. Epi boyo ka Fali boy, Fali akoma na ye asila, azalaka, atika na peko zala mtepo asila, azalaka neka kaboye, azalaka, Fali azalaka, oba lubaka.
à l'absence de souris la de chat la souris d'assiette avec au satan en absence à faire ma camouille sur falaise avec au sal vous êtes au café jamais place wana ma camouille sur falaise salé tocos 1 2 3 faire à la qui n'a marché t'es moukolo faire bandit comme il m'en a marché à une regard de moi moutou na moutou à yébi ba donné au yé salaki na combo ya regard de moi moutou n'yo soit yébi tomata tokita côté son côté koyemba et nyati nyati album et tokosa 1 tokosa 2 to son tokoti côté vidéo à regard de moi et nyati album et mobimba ya tokosa 1 tokosa 1 et nyati album et mobimba ya tokosa 2 regarde on a kaka regarde moi na koyemba na vidéo et l'équipe ba tokosa gold sika ndeko na ngai oza bona likambo nini. Parce que na lingi ko kota te na makambo ya Inos lilelo na tika la kaka na mutu oyo bino boza ko linga boti ya tia ondire ba competition competition ko zala ka te pe ko zala ko tika la ko zala te puisque fali ipupa so to tie pembeni a faire différence eza munene Koffi Olomide légende ya mboka légende mutu asala penda fali ipupa sala yebo ye moko ayebi pe aza ko ndima grandeur ya faire gola rival na aza ko ndima ke faire l'équipe fali na musika côté koyemba côté arrangement fero toza komona fere aza producteur fero toza komona aza arrangeur asali ba arrangement ya nzembu na ye e pa na ye fero toza komona aza donc aza auteur compositeur mba fali ba nzembu na ye ba eza la ba nzembu ko tsela ba vi mingi eza eloko oyo nzembu ya ye te asali kaka remix ba nzembu na ye nyoso eza la kanango ka ba nzembu ba ya kaka ba tokosa ko ba kosale ka me ba nzembu lokola regarde moi nzembu lokola pyromane soki na zongi sima fera kotika la jamais e ba kokose gale na fali puisque fali akotika la jamais ko bimisa nzembu lokola ma meilleure chemise jamais fali akotika la jamais ko bimisa nzembu lokola jugement jamais e za ba vérité oyo naza kotela bino sur le bino boza ko ya oh vente streaming soki fallait sala ki ba stream ndia kota disque do ba vente za la kate za ba stream ya lokuta botika batuko botika lokuta naza mutu na bino je gil mas na ya kananga na ba vérité et puis eza e comme platour na bino pe tan na bino ko commenter mais na pe si penza a real bientôt ari ba mbote Francine Ngate mbote Dieu donné ma way jabino tout ba salam na bino avec Sandy Bekati o ya banana nga depuis ti le loi za la kawana en tout cas ba mbote na bino tout ezanga mtu na bino toujours ou muso na bo sanité avec Cédric Makela bana state ya tongo à la prochaine bye.